Les bandits, problème, ils ont été matin à niveau et comme pas bazouz. Oh, il y a l'ingénieur Tomingi, un pasteur. Bon, excusez-moi pour la terme, mais ma maman bat nos soubolan. L'ingénieur Tomingi, nous allons en basal et la mobile à Zana Moissi. Il y a l'ingénieur la wanate, il y a l'ingénieur la moussous. N'assure ma maman pour comprendre à part Wana Kobeta. Oui, à la sportif, à la boxeur Kobeta Kokanga na moutou. Ko bambanga na se na ba commande na ba coiffeuse na ba béton siko yebisanga na moment wana na ozala bien ndenge nini na sepel pe na libala ngope sentiment na ngope ezate pondungi na ndo vivre kuna don na zaki don na violence makasi siko yo libala osali mbula boni na umende na libala a peu près na sali ka 9 mois pamba a balinga na avril. Na zongi pa na biso na décembre. Ozongi pa la bino na décembre. Donc oui. Omoni mamona mbwa. Na moni ya mingi ya minene mingi. Ebo moyo mobali ayaki kolinga yo na université. Tuna kitali solote. Na tuna kite. Tuna kitali solote bo mobali ngazala. Osala eta banquete te. Ye ayaki mba moko du coup, asali makambu na vitesse pour que tout découvrir te vraie identité na yen azanani makam o ya sala moi et tout découvrir en exact liba les salama mbamo dans 3 jours kabouri. Oh il y a vite fait, il y a vite fait kaka dans 3 jours et puis ça bon soit temps royer ba yendeni ngana pasteur to kouten na yen na université to kouten na université a solisinga et puis a yo proposer nga msala a proposer nga msala ni na proposer ki yo non a proposer nga ke na sa quoi secrétaire et pas na yen. Tant on a commis et pas naé, dimanche après c'est un rendez-vous, on a commis qu'on a, pour nous sala, après c'est un nom, nous sala qui secrétaire, colo naza bas dossier mingité, na moni il faut aussi langa nous sala domestique. Nanda kunai. Nanda kunai, ngana bi ah, nous sala domestique nga makamwana na kukate po, matungu na bandembi et matara attention à miss langa. On a sala de ote, il faut sala ka oye défi o naza awa po bientôt, il faut kende, nanda kunai libala. Ngabi d'accord na osala eza musala po na mbongo na mo difficulté makamba classe de na ko ntima po ebisinga no il faut aller pas na nga awa na opesa o chambre ozala esika mo na fi wa bande ko vanda mo bandola na bino esika mo za na domestique ezala ka so osala oza bon so ko musala esina po ko ozungi pa na bino yo siko ba ebisa ki o bana kolala yo po ndimi mama mabaya ke o bana npe kolala oui a proposer nga na sens ke non na place na sala ba de ponce ya mbongo transport bon malam na garde mbongo na garde mbongo wana na vanda na kana wana na kati ya chambre na ndaku na ye na lupangu na ye na sala msala ale to évoluer on dit mi o lala kana mais ozo sala msala comme bon oui ale toki oui na sala msala ko la bonne et après troisième jour nango ayo proposer nga ono toke pa na bino tant wa pa na biso zana mama a proposé pour que pas na bino li solo na yena ni sala kite et l'autre côté oh mama je t'aime tout ça n'est pas zalaka aib singe loko moto na zo sepela na yo na lingio et l'autre côté oh te ko tika ka pa bino il faut na be pa bino zala wapi po bana misala mingi mingi na zo ka zo ka a ba travailler pour nanga ba ya ki sa nga banda kuna bango te alors il faut na yeba sika o yo zalaka ndi na me maketi na bandal ayo mona esika nga zalaka tant moni akuta na grande sœur. Babandi ko sola na grande sœur nanga epse non petite sœur nanga ndinga zaboye aza vierge ataza loengi loengi ayebine makamo mbalte tango ayoki ka komba virginité ne place ayeko loba non naza na ngina bala mo na bino ya bi ah o bala e boende ni on na ngina bala e et puis mari j'en ai fait ça dans 3 jours ya bi dans 3 jours oh eh pendant ko tata 2 jours ko bo sala on deux jours dans des nids, bah les alas bon côté. Est-ce qu'il y a moko azad d'accord? Est-ce qu'il y a moko la fille? Aye bi kaye il faut balaye. Oh aye bi te kan dingo beten ngali solo boue. Ndé na comprendre que il faut na balaye. Abi il faut bi soto tout na ba parent pour nga pena za moana le quoi aye. Oh te ezal comme tout na ba parent te lobby akaka kazo a lettre. Eh na mbongo non pesa o okoti ki la ba parent pour na makamba li bala. Alors, nga suko na moma ona, tema ka na mona ki kaza mukolo. Na bite na c'est la décision o ba parent nga ba loba. So ki ke ba parent baza d'accord. Ke no ko bala no ye za ngo problème te, no wana na ontima. So baza pe d'accord. Mama zana, bon yo moko. Vous savez que d'accord, tout ça, c'est la décision ou t'es pas ba parent. Oui, peut-être nga na ho ndima bango ba boya pona age na ye. Ah.
Exactement. Ok, continuez. Parents sont d'accord. Ils sont d'accord. Il y a un candidat à la présidence en 2018. Continuez, ma parole bandimi. Ma parole bandimi. Nan de pelibale eko sa ma dans deux jours kandingi ya lobaki. Bape baye ma meli mo loko. Bape baye. Fete ma kasi. Fete ma kasi. Na place mariage koutime nenge za rabel famine de moutou bazwa kango en charge ba loue ba sal ma kamwana nyo sotou. Ya boy. Ote sal me pan angayi na zan espace na obong sa. Wana be nanda kuna kota simetera gombe. Nanda kota simetera gombe. Nda ka libala na weza ego. Nda ku wana ka ya libala. Sika na zalaki. Ah. Je ne sais pas si tu as un film. Alors, on a le droit de réclamer. Si on a réclamé, on a réclamé. Alors, on a dit que tu as un peu de temps. Alors, on a un peu de temps. Mais en réalité, un pasteur a mérité. Donc, quand on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
C'est mes canani. Oh, il y a pasteur Théodore, n'invité. Ayoko bala nga ba nyoso. Banani ba yaki na di bala côté na. Ba frère église, ba camarade na ba frère église. Na ebeta kombo ya semé ki moroté. Eh, n'invité. Ton voyage a coûté nandi nga lo ba on album machine na ki. Yo comment tu na machine? To koma ki kuna pa ba ya nini. Yo kaka sna expliquer au papa, papa Zul. To koma ki kuna ndeni na parti ya nini ya réconciliation na ba on ya ba katangé, ne to kenda ki na e. Mais ko kenda o kende kuna na omo na susu vu dur. Na ka se ku kuna kutu e za makambo elengi. Po to za kutu, to voyager non, to sali moi petit voyage. Mais za ki makambo ne mususu. Petit frère Naé, ayokoyana a présenté nganani secrétaire. Na ngomi secrétaire né, on a déjà balinga. Eh. On est sûr na mutema. Makas. O se ko sala ginde. Oh, na vandi pe ka kimaye singa vanda ka kimya ko lobelo monte. Mais yo babi o zalagi yo zol ba ke non, passé todongo azagi dictature, azagi dictature na tata ndako. Mais yo ko zagi tetu ya sala na tete mama. Eh, azagi tetu ten. O zongo yo ko na mobali ten na. Et le mot est Yeko betanga Yeko ganga. Au bout de la téléphone pour la sola, la famille n'a raté. Pour ne pas que mon macamboué salama. Ah, si on a banda ko filmé yo, na banda pe ko enregistré yo. Tant wa yo ki kena yebi se bongo, na yo bout de la téléphone à kanga. Si on a tant wa yo kanga téléphone, nesko esika banisko go salanga ko betanga makas. Ya makas vraiment. Donc, on peut être en train de se faire. Moi, je suis en train de se faire. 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 Je suis en train de O ko bimanga mo bo ezate mena koma eti na na niveau mo ya okima mukolo mo na kimaka batu ba mona nga kutu na okimi na komi pe ati bikoto asumetia kuna bikoto ya ara o bank na mati na moto na bisu muta moto toke mba usikolo kwa santina na obela koma mete muta moto bangi muta moto abangi na bisu te mema na obaxe lombongo abo ivo mabino memote peut-être ta kase na muyibi na muyibi te okima ipo na moni okolo o ta kozo nkuba. Il y a un homme qui me dit. Il y a un homme qui me dit. Il y a l'occasion de rien. Il y a un homme qui me dit. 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 Il y a na mwamu kia unyoko langa. Nga kaseka wakadre nga alakisa nga ya sheri nga ya alakisa nga ilo kwa nati. Ale bo evolue marge pasi wana uyo koma na mukumba. Alo siko yo filme bandi disusu. Filme nde siko yo banda wana tono yo koma na zemi. Plasi nde esika ba obi nga liboma nde wana. Mwosi so za zemi akuma na bakanda. Mwosi so za zemi foko evite ye. Si on a bande qui évite ngate, ba mona ta zemi ngate ba obanga ngote, ba zosa nga siko ma be ya makasi na zemi. Tu peux imaginer ka boye na 23h obenga na mwasi za zemi. O zonge pa bino. Nga bino obimate. Obimate po anini? Ali. Atindi ki nga beti nga mutu na beto, na yo se évanouir. Na zemi. 23h. Na 23h wana ba tombolinga, ba meminga la chambre, yena Brigitte wana. Ah mamati. Iswa mone bunga linga lo bate. Pasteur, tout tombola est tombé dans l'hôpital. Pour ça, zemi. Le quoi, pasteur, n'a pas dit que non, tombola est tombé dans la chambre. Mais qu'est-ce que dans la chambre, bah tiens, on a pas fini qui nga. De 23h, on a mis 4h. Mais na ba R1 et Zala qui wana. Boy, ma kamo sa lengate. Aye ko simba nga na njoto na malili abengi fi mama wana o ya ko simba ina ko malili wana wapi na ndaku na cimetière Gombe o na cimetière Gombe papa il faut to ko marota ba kamera ti na kata bandaku ya taka kamera na ba parcelle hein po abanda ko piéger po na yebi ke ba kamera ezali na linga pe ba kamera ni monsa elaksa me na kata ndaku kamera ezati abimi si su mama wana aye su sabenge lisusu o azo bouger ti o la mkate na sande nini. Taka pasteur moi ça la mkate yo lingi susu obi mané susu ninga zaka yo evanuir bongo hein abimi nanga deux fois nazo bouger té et l'autre côté
tokomi 4 heures yemo ka bangi. Oh non, il faut aller à l'hôpital. Tant que si on a une place où on a bête moutou, qui on a béton, on a un passe dans la mouki. Au moins, il y a un loki, il y a un bon moutou na boutou. Mais na tongo nango aya kara conscience zongi moi avant de le ba non pourquoi na bomé moutou pourquoi na sale bo ndé pe va comme le ba vérité abimi si ba vérité ye moko o ta makamde le kaki e avant de singa ba pardon mo bo le kuta. Deuxième fois, au salon ma sousse, à Obengan, on a 23 heures. Aux ans, Zemi kaka. Naka na Zemi. Aïe, si n'a bima qui est pas bino. Maman, on a bougé dans ma basselle, au bolan, mounio surtout. Yo, on dit ma batoute, bima non qui est pas bino. N'a bissipé sentinelle, yon font le lamport, n'a bima na kende. Sentinelle, on font le loté, aux ans, Zemi, héros, yon m'a bimisa t'en habité. Chef, non, on tape si ordre, aïe, bo bimisangaï. Aboy, tu banzo oué la nga ne fongola. To oué la fongola, maman wana Brigitte. Tant à mon nuque, non, na koma oué la fongola. Na ye, nde asa nini, ake obenga pasteur. Oh, azo bundis olive kuna simbe na nzoto. Pasteur abimi, atala tante mwasa da zem. A benzinga bwa kinga la sena kwe na beto. Na zem, ye. Boye bino, pas a zem non nde zaraka. Ne bandil non. Ba mena so na koma enan oué zaka pa... Kozi ya nini ya makambo na vivre kuna na kwei ayebisi mama ba tombola nga ba tombola nga ko tsinga na chambre ba bengi sentinelle na ye moko mama wana ba ke na bureau na ye pona kata le pont neza ba bureau na ye kabine neza pe ka wana na eglise pe za ka wana azo yu sa sentinelle ni mingi minga bete ka sete pa na ye mo makambo uto le ka ah oh yo moni ko me ko bete la mutu mote ko yu sa mutu moko te ke o na koi sake na benda ke boya koi to meme na mbetu so lobi ka ba na longoli msala e pi no futa mbongote yesu ko sanja monike na fanda wana ale sanga ape sanga mbong makam nyoso tu a lo ba verite a lobi te me ayo yebisanga ayo ko yebisa pe na papa le kinangai ayo yebisa yango siko ko beta bongo na na zemi ko beta ko finga nga mutapasi na ndimi na mutapasi do mutapasi za do vivre te Kofi nga nga mouta pasi, nazo kokate, tout ça na sans wana. No monke, non nga pe il faut na réagir. Sote mwana nga zemi oye bima. Siko yo réaction na weza la inde? Oh, réaction na weza ike na kome siko ko se défendre na omi tika soute, babeta nga to basa neni zemi yo bima ngaye. Alors, siko tam na komi ko se défendre wana na façon nga na o se défendre. Ne ye, azo zo ba imanj wana, azo ti azo ba ke botala, aza liboma. Ah... Oh non non il y a ouais yo mon pas ba caméra et puis na yebi ke ba caméra ezali si ko nga le ko na komi ko se défendre ne bazu ba image wana ba te oh momoni ka za liboma aza problème mtu na liboma te po liboma ko za le ko ngate mta liboma ko za le ko ngate po na na rapport médical ya ngolo rapport médical ya okenda ki ya centre mongala Ah Mongala, c'est Mongala ouais ça kota ya canal boti voilà canal kinkuna tang na boti Yangoyo. Donc vous allez liboma te. Na liboma te. Vous allez encore en copo passer des gars gimi. Na liboma. Vous allez encore en copo. Azo isanga ke yo za liboma. Oza liboma yango ne sais ke bon. Loko obenga nga liboma. Zana la ki son ndema boma basalaka. Ndo mona pandi biloko ne. Ko panza biloko ko sa banina. Pandi prise ya voiture na e. Kasi ko panza on eza kandat. Eza kanda pardon. Mais elle obite que na za liboma. Na mabala. Na mabala mtu nyo soto silika ka panza ka babunda ka mena sans wana o ya zoke ndoko bimisa nga mwasi ne ke azali boma omoni ke wani za makambo za ale to evolue na papasi wana oye kobota oui obota ki na mongala oui ababi kuna susu film etango film susu film ni no kuta na ona santra mongala kobota na boti na ona césarienne mwa mbali voilà na boti na ona césarienne babi misinga bake na na soins intensifs aye koya po ba ba anesthésie ba comment obé c'est là non maman ma bête obotango obotaki obotaki mbala mona nda kuna ye pas ali bala to mikimela ki déjà oh na bima ki déjà ayo benga ba parents abeng ba parents nga yebisi bango no bo ko zo mwana bino aya ko bomangai asala tai kwando eh lokuta eza lokuta mbato ba wela ko lo baba za na raison te Ah. Donc au botaki okendaki hôpital na pas au bota utaki nda kuna ite utaki pa na bino na bandala pa na biso ah voilà OK siko na mongala au boti
On a bima kuna na bima kuna na décembre. Nda kulo bima déjà. Oui, na bima kuna na décembre. Na zemi obimi na yo. Na bimi na zemi na voilà. Bimi déjà na zongé pas na bisou. Voilà. Après à partir à kuna ni na yo kaposa ko bota ni na zonga kuna na mongala. Na mongala. Oui. Tant on a comme na zemi wana. Bakande comme aux anga makasi ya zo ba image ya ko relaxa bango ke tala ndinga zo bundisa batu awa tout ça ba problème. A comme na problème mtu. Ne ayo lo ba ke no ba me manga la scène pépé. Ba me manga la scène pépé nga na boy na nga na problème mtu dino ke ndinga nini. Ba obenga papa le ki na biso to ebise to ada na milas ba te biso na milas ba sa biso transfert to ke na scène pépé. Ne papa le ki na biso landi kuna. Abi, koko ma to komi boe. Zem a combien de mois? On zem ezalaki a 5 mois, il fallait na bota ndé na mois d'avril. Sikoyo, na bota na mois d'avril, té na bota na mois de mars. Na bota na mois de mars, sa césarienne. Voilà, bo komi sen pépé. To komi na sen pépé. Ndé papa lengi na biso boe abi, moi na nga otika la, té po atika la obela libo maté. Voilà. Oui, eza ba gene ya sala ngo. Ba gene ya sala bongo. Ba sinyo surtout ba bima, kuna ka bongo. Ba kima ba msusu ba sota ba mir. Na yo karat. Santine na bete lang ba sole bele. Ba msusu ba sota ba mire, ba msusu ba kimela ka ba moko ba senge mbongo na somba bilama ba bima ba yebi. Ba victime ba bima na nda kune bele. Nga mo pe na victime. Na bela libom, na bela mtute. Ba na esika na kola ko ke rotu na ba yebi sae. Na bela mtute. O mta liboma ya ko ya obala ngate. So na zaki pouvan liboma alinga ya obala ngate. Alinga propose nga msala pete. Loko a mona nga na sa normal a propose nga msala na koma ofande pane. Po anito na koma ofanda wana na bando sa makamba liboma te. Voilà. Ay, na zaki na zaki liboma te. Yonga na fami na nga babo ya ki akota a te. Loko a babo ike na akota na sen pepe te. Nda silika ki. Ako porte biso plainte. A porte biso plainte avant oui. O bota. Avant na bota. Ah. Oui, na ipeki nkuna. Ako porte biso plainte, a bi ke no azali boma et puis basa les transfert ke na sen pepe famine ba boyi mo pa boyi, mtu wana za dangereux il faut boka ngai. Ne afunda ki ngai, afundi papa le afundi na grande sœur. To boya pe ko se présenter kuna e moka kominga. Oh no, na moni photo se lango ka na ndenge ya famille. Mais aya ka pete, to tika na biso pe. Voilà. Siko yo ko bota. Ah, na yo bota, ti batin nga na soins intensifs, tant na bota na césarienne. Siko yo na zaki na anesthésie, mais na oloba, na yo kama kamunyo surtout batu ba oloba. Aye kuna ayo yo bisangani. Aye na centre Mongala. Oui, na centre Mongala. Ayo ya kuna ayo bisangani. Oh, pourquoi moi na kokani na ete? Et pourquoi moi na za pembe? Na famille na bango bazala mwindu. Muta pemba za raté. Et puis il fallait moi nana kokana et c'est que moi nana za yete. Na ibise papa moi nana za nani. Moi na ibise donc quand nana za na pas si boye. Oyendo yo yebisanga makambo wana. Nana réponse au peso te po et pas na ona tika lobi maté na zalaka wana donc zemi o ezaki zemi ya Saint-Esprit ya mi balé. Biso te bika Yesu Masia pa o maman Maria me manke esili ezaki ya Saint-Esprit. Mais zemi o kote e wute pa nao e wute pa mutu msusite. Ndaki olo bana bango non bosa la teste na e basuka za groupe nini po mama na za groupe O positif nga pe na O bake basali teste boye abimpe même groupe na biso akomi on vraiment aza mwana nga oui oui tant pe ba obi misanga na so intensive na yesko na salle de travail ayo ko kota wana alinga ko kota na salle de travail place na ba mbali ba kota te mais ya yo kota. Ba maman ba peki se no yo koko ta boete il faut ozala kuna to bimse lo berso mona mwana asiliki. Donc yé partout ala sa identité na yé atika pe ba trace. Ami bon maman ni kana komba ki pasteur a mérité ki pasteur wana te. Ba komo msu so tanga wana me asa kana komba titre ki pasteur te pon nzamba aza wana. Allez bo mais a reste ça ko comment on a moins quand même. Amoni pe moana. Nzoka ndia commerce ko na ba projet mususu. Projet nini? Parce que donc la commerce nango maman. A commerce ko na projet azwa moana. Moana utobotama. Azwa moana, moana utobotama kaka dans 4 jours. 3e jour no ayena butu. Na 18h. Ma mère infirmière a essayé no kende bazo no tension. Po eta oza nango na mono bien te. Na ke bazo nga tension boye. Tension za matangai. Kozonga na ozonga na oyo ka ye. Pasteur azwe sa mamie infirmière wana na ozo mwana nga. Ye bi oyo ozo mwana yo na ero. Et puis mwana ebonga azana mama. Mama. Il faut mama Melissa yo koko boko la mwana.
okokomelisa mwana oh na omelisa ye mon fils wana mwana ngaya mobali wana komi na 4 ans mama ne atikela ngaya na 3 mois abandona mwana ye atika ye na 3 mois ngamo na zo mwana na na charge makambu nyoso tuna ndinga komi bon na melisa ye ba biberon ne mama infirmière wana sani abimi ngato na zo na ebise bon ko bimo kene otika ngana mwana na lala po tension ezo mata oh ebisa nga nini non matel ko ambe tu fini kadra deja prepara ki habite no matel ko ambe tu te no fini ka pedra te yozo ebisa nga na matel ko ambe na fini kadra po nani yo bima kene na kanga porte bon nga na lala oh ça va na bimi na ke akei na ngina changer mo na couche boye ayo kota oh eh tika nga na changer mo na couche nga bi oza musala ba mama Mwana osa musala mwana nga yusuko ndeni oyo change nga mwana kushu o change te o komo pesa nga ba ordre pona change mwana kushu ebi ke ba musala onyo so tunga nebo osala nga bi so oyeba ka osala nga oyeba osala nga pa mwana mbali wana me oyo nga mwana osala epi na an hôpital kende ndaku nga nga lala na tika na mwana nga abimi ake or nga bimaka nga nebi ka azongi ndaku ake o lala te ayesuko ndena filme ayo iba nga mwana Nandenge nini? Ndenu yobo, weba eka ayeko iba, ayeko iba mwa. Siko po mwona keza sispe, oye okom, ozongi su deuxième tour. Nandenga yako fongo la porte. Weba ite? Na yebite, na yo kipete. Porte a chambre. Akoti na batu. Oh. Eh. Akoti na batu na katia, ya chambre na nga. Po na chambre na bakoma ki pa de visite, s'il vous plaît. Mouta kota, te a parie kara papa mwona yo tala mwona. Ye asani akoti na batu so ki pa bwa ke la ngani so pa fule ngani ni na yebi makambo elikane wana te na oka ka ba obela ngai na musika kertisia kertisia na osutuka osutuka sutuki na bimili bana batu ah yo toki makasi boende ni pote na pola ko ndie ba sopeni nga mai o toki makasi boende ni ngabi no comprendre pété et pourtant na fongola e clim oh batu baya ki kuno moni ba nga bi batu banane o pasteur aye na batu nga bi pasteur aye na batu pasteur deja ya ki banda kale pia kenda ki ba 18 ans ote auto ya na batu awa ba koti pi kuna na kati temake ba moni mami infirmière a koti ale ba sani ni bando bima nga bi tize ano na ki otala mwana nazo nga bwena kuti valiza mwana ya ofongwama Na kende we mwana bilamba na la take asuna bilamba na te ba changer nga mwana bilamba et puis ba bimise da na Moïse et bité ba bande da ko bimise et pour ba koti na kata valise to mama o azaki wana nga koti na mwana sali peka pour ba bi robo la take za tellement mnene a cause mwana koti na sali peka bo mwana pété zana no ye pasteur to dongo ye ayaki na ba tu ba ton ba sai banani ba mama to mibali na ebité ba bi bazaki ba sina mibali na ebité vraiment la maternité bah mon a quitté mon dieu mon maman infirmière tant à outre paie sa soin si quoi a l'inga a paie sa mouta sous kangaï na yo mon a battu na kata chambre mon sous a terminé t'il kota porte abi bah solo la ma na se et puis a qui paie prière te bandeau sala ne maman na l'obagi abi prière pété et l'autre côté si quoi ton d'ingna tout na bango na tabo bako mobima Kama kwa mwobi manangina landa ba wuna tuna nata pasteur mutasuka saye nini abimi. Nde na tiki na bite petetre kertisa zao la muka ebi batu wana basa kuna basolo lina ba wun. O nga na ebi ten er nde bakota ki. Nande pi babimi. Apre ayoko ya siko yo 4e jour nango. Po ayo propose nga mbongo na pese mwana. Donc comme si mwana nga marchandise. Aye bisanga on peut son bon ebele matanga montante non peut son bon ebele yo tigele moi on peut sanga moi na yo sala ba voyage na yo ba business o kwa ulinga sala ngo mingi on peut sanga moi na bokola yo sa vi na o nga na ebise pasteur na na besoin bon na ote va na bon na yo pe sanga moi na nga esili na na besoin bon na ote abi o za besoin bon na nga te ndeni yo za bon nga na ebise na bon ote o za ba relation aye bisanga Naibisi nana ba relation tabi bon. Nga na otambo na nga na je. Na otapi ba relation na nga na je. Nga pe naibisi pasteur. Nga na nga mbo ngote na ba relation te. Men otap pauvreté na nga en je. Abimi ake. Tan abimi ake. Tout an ka boye ba elbiso ba papier. O jijima ake o se nga garda mwana.
oh asa garde moi na kuna ke lo ake lo bani kandi batu ba mona ba image oh asa liboma pandi biloko na ngai abeti batu atindi kiboye tout ça na sans wana na ba potani asa na ngai césarienne moi abokola mona ezati ndako senga garde mona nga na za dangereuse na ko boma mona nga na ko tout bembeli na sans wana oloba nga ndi na zabunga mna boti na césarienne nga pe mna memi mona 9 mois. Je suis un homme qui a été un homme qui a été un homme qui a vivante. Si je suis un homme qui a été un homme qui a été un tandis que Mili qui a été un maternel qui a été un original qui a été un homme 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 qui a été. Alors, ce que je veux dire, c'est que je veux dire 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 tant famille basa les vidéos na moni que vidéo wana esala vraiment elo côté ndi na eko sala vidéo o yanga moko tant na sala vidéo na ngai ndi ya ki ko sala que pasteur a se baisser un peu par rapport ya ni na brutal o bande ko ya na pression wana azwanga mwana. Alors tant na eko sala bongo ndi to koti sa ki requête allez avocat na biso pe azalaki nde na expliquer makambo nyonso tunde lekaki ndo monuke to komi na moment o ya justice. Alors na pe si ba juge na biso merci donc état de droit ko to na sali oui état de droit pardon ko to na esali po ba yo kingai pe ya ona yo ko pe sa ba juge merci po tozo landela siko au procès wana po ye azana besoin azonga mwana en tout cas na za pe na pota césarienne. Nazapi na besoin ya bébé na nga bébé azana no akokisa ta un mois ti ye azolinga azonga mwana azela na melisa mwana soka komi na age o parent ko ki kozwaye papa na ko kozwaye a ozwa mwana na boite ke azana mwana na ye mais azana na besoin ya yes kwa azana na besoin oui azana na besoin ya nini ya le maternel ya maman ne pas chaleur ya maman na 4 mwana azana jini azana 4 mois té azana 2 semaines na 5 jours mwana za 2 semaines 5 jours 2 semaines na 5 jours alors donc si ça ta un mois té siko azolinga zwanga mwana en tout cas eza passe na kokaté azwanga mwana aza bébé. Et puis, je suis un peu plus et puis, je suis un peu plus besoin de moi. Je suis un peu plus na Melissa. Je suis un peu plus de maman. Après ça, ce que moi na koli ndi papa na ye akoya kozwa mwana na peki siete ndi siko to za na jugement o to zo landela processus ya ya tribunal. Voilà, boza na jugement boza di bosa bazuzi. Alors amis téléspectateurs, to komi vraiment na suka mais na ozonga na mama Kertisi ya mabaya. Na pesa yo quelques minutes. Ota la caméra a fait en bas ta mona barumbu. Message ni ni po ba tu balandi biso lelo na ba ndi ba comprendre. Message ni nos anango. Pour tout cas, bon, on a un merci.